bêtise té. Toi na bosenga na tontu no moseke otokoloba na ministère ya justice ameka ko kata likambo oyo et puis na gi mwa janvita na kati ya ministère na ye en tout cas mama wana si akoli makasi alie mbongo ya bancien combattant makasi toyebi kai pa ki soda ma bundaka pe lokwa batata wana te soki pa bundaki lokola bango si akoma millionnaire soki tokoloba que ça milliardaire maman secrétaire général ya défense en tout cas tolembio Pasi oba papa na biso ba monaka oya basoda pasi oba rosunga biso ko kanga mama secrétaire général ya défense il faut ko kanga ye po ayeba ete muto kolanda na sima ayeba ko respecter batu parce que ozo sala pona batu o sala pona famille na yote. Nazana ma mingi ya kosolana bino lelo mariza po moto akufite po ba betinga bibotute kasi mawango ekoyeba na kaka na lisolo awa mariza enini natombe bino matondo mingi bino ba bozwa kaliba ko malamu ya kolanda biso epai wapi bozwa maka libanda mboka na kati ya mboka kasi na kosenga bino ya mbotoka bola mawana bino na kosenga bino bo partager mission ata na 50 groupes 50 familles, 50 personnes. Pour message sengeli tambola. Eza ya mawa makasi. Na pesi bino mbote. Bande ko balandi toye na ministère ya justice. Et pas yoapi moi rigueur comme moi makasi. Pour akoyebisa mutamba ete constant et sengeli na ye afongola miso ko banda makambo tosito yoki tosito elelisi biso pe eleki ko banda yango ebandi eleki penza makasi likambo yango eza nini biso no soto yebi ancien combattant na kati ya ancien combattant eza babenga bango na lingala babundi o babundaka babato babundaka babande ko bundela mboka kala e ancien combattant wana o banda ko bunda kala basukaka awate eza na bato misusu bakenda ko bunda ti na deuxième guerre mondiale bazalaki et puis misusu baza tisika. Tokozo occasion malamu ya kosala émission na président ya ancien combattant o ya participa ka na guerre ya deuxième guerre mondiale et ko lelisa bino lokola ngai uti ko lelisa nga kotala ba mama wana kotala ba papa wana parce que à l'époque ezaki na ba mama na ba papa bango nyonso pina ba bande ko kota penza bitumba lokola pe to komo mona mikolo ba wazalendo ya basi baza ba wazalendo ya mibalo baza FRDC pe ya basi baza ya makasi ba ko kota pe bazo ningisa mabele. Kasi to koyebisa na constant mutambe sengeli na ya ayeba ete secrétaire général ya ministère oyo ya justice oyo atalaka makambo etali misolo pe mama ona bona ebite suko ezapeka mosala na ye kasi kwa za secrétaire général ye moto penda zwa ba makambo nyonso na maboko et surtout makambo etali ba ancien combattant bazana ba mabele na bango bazana ba ndako na bango bazana ba école bazana l'hôpital. Kasi ya pasi makasi biloko nyonso bazaka nango na ba concession bazaka nango ba bénéficia kana eloko te et kolela lisusu eza nini salaire na bango bazwaka ngo après 5 mois après 6 mois ne baninga basala ata retard wana bo futi po soki na lobina loba eloko montant ba futaka bango ezo sala pasi na soni eza même pas ba misusu ba komi ata na ba $10 te salaire na bango ebandi na ba 7000 francs salaire 7000 francs 8000 9000 ti esuka kana ba soki eza ebele makasi seke 26000 salaire ya ba ancien combattant na ebite soki eza remerciement oyo bazo pesa bango epa ya l'état ayebito ayebite soki eza ke l'état ayebite biso tozo loba na constant mutamba félicitations d'abord okende na prison oyo mama Rose Mutombo tikala ko sala te ministère na ye ayebi atate loro nini elekaka na kati ya ministère ne kofanda na bureau la kisite ke ozo sa musala félicitations ke okuta na ba détenu ba misusu bazalaka ba dossier na bango ekota nanu basambisa bango te ti lelo bazalaka kaka na kati ya prison o ba benga ka ba prison ba présumé innocent
bafandaka na prison balalaka bakomanda bango komesana basambisa bango te. Félicitations za lakisa biso koza na mwa courage makasi énergie wana olakisi biso koza elenge oza jeune. Kasi nga nazosenga yo oluka mama veuve numéro na biso ya téléphone eza wana numéro na nga. Soki okenzela ya secrétariat o ya ministère ya pardon ya et soki nzela ya secrétariat pour na marmotel on côté na défense et na justice apparemment mais toujours bien ko ça la justice il paraît na sali mo erreur mo mbeba moke pambate tant on susu gi mo dia vite yebi pe dossier oyote nazo profiter pe pour na koyebisa gi mo dia vite ça na secteur na yo et nyoso mi wale bo kabola charge parce que justice ndakataka likambo et pour na kopesa ba punition et sengeli kopesa punition na mama oyo aza secrétaire général il y a défense je pense oui aza na défense pour baza ancien combattant eza moi erreur et zo sala pasi makasi ba mama balelaka salaire na biso 10 000 francs 5 000 francs 9 000 francs na mboka oyo priorité tongi to pesa ngo na basoda po to yebi valeur na bango lelo ba mboka oyo pesa valeur na basoda nde ekenda liboso et soda zalaka azaka minimiser zalaka na Kinshasa to na kati ya Congo awa nde to monaka faiblesse ya makambo mingi awa nde to sambusaka ba poste ya bato awa nde to sambusaka misala ya bato ndenge nini to sambusi misala ya ancien combattant ba misusu batiaka vie na bango danger ko kende ko bunda deuxième guerre mondiale et puis balonga bayana victoire awa et bato wana bazo mériter respect makasi considération makasi kasi na ministère ya défense eza bongote na bandi Jean-Pierre Bemba yebaki yango te po mama wana lingaka abanda kolinga kotia kozwa makambo nyonso na maboko ndenge to koloba na bino awa ba centre nyonso to ba biloko nyonso oyo ezaka lokwa bomengo to bozui ya ancien combattant ezaka gérer na bana ya mama wana et bana ya mama secrétaire général bango ne batalaka mingi hôpital wana na basal wana bango nde ba géraka donc eloko moko ya l'état et puis soto landeli na kati kobeta pe lisolo na kati ya pasi ya ba mama oyo ya ancien combattant na ba papa oyo eza mawa makasi et biloko nozolinga la beta lisolo to la beta CT oyo eza bozwi na bango ba hôpital et eza na bandako eza na ba concession na bango eza bambongo l'état apesa bango te et alokwa mutualité o bango basalaka soki bapesi bango mosolo oyo ya bango bakolongola 5 à 10% pona ko prévenir avenir na bango ta mosusu makambo santé sociale ndenge basala eloko na bango eza eloko ya l'état te mama secrétaire général oyo ya défense akanga biloko ya ancien combattant pona compte na ye ba mama na bafuta maka 9 000 francs 8 000 francs 10 000 francs yango tozo yebisa na l'état soki mamo azali bende soki mamo aza soki eloko ni tokolo to na bosenga koyoka susu mama oyo te tolobaki awa to mokambi ya ekolo entente Tshisekedi na campagne alobaki ete bambeba ya kale koki kozonga te mama secrétaire général ya défense azambeba pona pouvoir oyo azali kama pona pouvoir oyo azali babu pona pouvoir oyo parce que ba soda o bazo bunda tango bakomona suite na bango soki bakoli batiki ko bunda bakokoma pele kwa batata oyo na ba mama oyo ba ofuta bango ba 5 000 francs ba 10 000 francs ba oyo batiki bana bakufi na guerre ba salaire na bango mama nde azwaka papa nde azwaka bana bazo bénéficier na ngote les lois de sécurité makasi ezaki po Kabila abandonnaki ba policier abandonnaki ba soda et si kanyo so quand ezalaka de si kan sécurité ezaka makasi c'est parce que otanda ko yeba te que Kabila nde sala eloko wana mais lelo tongi to na bosenga ya continuité ya bêtise te to na bosenga na tontu lo moseke otokoloba na ministère ya justice ameka ko kata likambo oyo et puis na gi moi janvita na kati ya ministère na ye en tout cas mama wana si akoli makasi alie mbongo ya ancien combattant makasi toyebi kai pa ki soda mais abundaka pe lokwa batata wana te soki pa abundaki lokola bango si akoma millionnaire soki tokoloba que milliardaire mama secrétaire général ya défense en tout cas tolembi yo pasi o ba papa na biso ba monaka o ya ba soda pasi o ba mama na biso ba monaka o ya ba soda ba ancien combattant et puis aozo courage pe audace ya koloba kala mingi tazo supprimer salaire ya ba ancien combattant
yaza nani omona mutu lokola ngai aye kosalela l'État aye kosalela biso parce que musala l'État ya musala na biso et puis aozwa courage audace ya koloba kala mingi te supprimer salaire wana lokola kokato akataka ekoki te il faut kota tina kati ya kozwa nyonso po supprimer yango po yaza nani na mboko tolobaka mboka mutu aza te mama secrétaire général mboko eza ekoko na te et poste wana eza ya tata bino tatikelaki lokola héritage nimbisanga na ndenge ya mabe te poste ezalaki mboka na bino mboka ngo mpe fo eza village fo ezala village na bino oza soki reine ya village na bino ou soit oza héritière ya papa na bino bien ya koko na bino wana soki ezalaki wana okomona nga Ange Kashila te liboso ya micro na bando loba na yo po tolembi yo tokokokendaka kosala reportage kode bamama na balelaka bolobela biso tona eloko koloba te tala boye eske na bamboka moko eza sérieux mutu lokwa yo koumela te na poste wana oza yango totie makambo na sérieux tozo rappeler na Guy Modianvita kokende koluka ancien combattant na nzela ya mama secrétaire général en tout cas ekozala penza mbeba makasi po bakosimbisa o touche bakokende kolukela o bato o bakoyebisa o tout va bien mais biso ba numéro na biso zotambola numéro na Ange Kashila to beti na ba groupe nyonso ya IDPS ya wapi ya ba journaliste okomona nga na kolakisa o epai wapi ba ancien combattant masanganaka na niveau nini bango la ba vivaka badefanaka batransport mosusu azosenga mpo amata na transport vi na bango eza pasi esengeli bango bazala lokwa bamiroir mpo bato oyo bazobunda guerre lelo ayebi ke elobi ata akufi me bana na ye bakotikala na condition ya bien lelo soda oyo aza na kati ya front lelo so akufi ubien ndenge akokende bitumba ayebi ke na nsima na nga soki nakufi bana na nga na mwasi na nga bakozala lokwa bamama wana on va se foutre à 9 000 francs après 6 mois. On les coûte récupérer ba retard tant on sort qui ba lingi et belé ba payer ça quand il y a 3 mois ou 2 mois. Mais retard est 6 mois. Et puis courage maman secrétaire général zo mona mboko lokwa ya koko na bangolo wakena a supprimer salaire wana en tout cas ke ko luka royaume na bino soki ya butu kende osala Congo eza ya mutu te toza na droit ya Congo lokwa yo ozo sala musala ozo sala ngo biso ba ancien combattant na basala ki Congo musala baza na droit na bango et puis ba salaire ya salité wana to na bosenga kotanga ngo nyonso te yango tozo yebisa directement dans ton Tshilombo Tshisekedi ameka kosunga biso ko kanga mama secrétaire général ya défense il faut ko kanga ye po ayeba ete mutu akolanda ye na sima ayeba ko respecter batu parce que ozo sala pona batu o sala pona famille na yo te elelo biloko ya l'état et comme gérer na famille na ye bana ya mama wana bango nde bakidaka ko sala ba descendre sur terrain ko traquer batu sur terrain pona ko sala influence trafic d'influence pona mama na bango za secrétaire général ya défense en tout cas boza ba misala ya Congo bozo sala la Congo lokola biso batu sake bozala wana to boyo ba papa na bana makasa koloba te ba na sika kotele mate ba yaka pa na biso to memaka basango to wi ke komelaka en tant Tshilombo Tshisekedi to wi ka za mieux informé que biso to sengi départ immédiatement ya maman secrétaire général ya défense et puis ils ont mérité dossier na ils ont mérité comme la justice faut maman na samba bambongo oyo ya liaka bambongo oyo ya futaka est-ce que l'État yebi monta wana l'État penza ko bimisa 9 000 fois pour fouta na soda o bundaka guerre pona ko batela ekolo oyo en tout cas ils ont ça la passi na kotiki na bino ba image bomo na message bomo na niveau ba maman ngopende bazali na nde ba komeli et tozaki penza ta ya rozwa présidente pour président passer à komi mukolo azaki na moi réunion quelque part le temps ya kasi a komi penza via agnes a komi mukolo mais prochainement to kende rosala émission pour na kotala ko laksa bino bureau nini o bango bazofanda et na kati ya bureau kite ya lisusu te na kati ya bureau munda ezaka lisusu te et bureau komi le rôle na ebite soki to kopesa ngo komo nini kasi bazana espace ya kitoko oko bakoki ko bongisa babanda ko luese po pesa ka bango pe mbongo balandelaka penza lisusu mbongo penza l'état te po espoir na l'état eza lisusu te tala courage ya mama secrétaire général a oloba ete alinga supprimer salaire na bango on dirait ya koko na ye mutapesi ye on dirait za ya poche na ye yozo salela l'état biloko l'état mbongo l'état komisi yango ya yo bosaka attention mama soko mukolo kolobisaka biso boete hein ah émission esili
Yango. Thème Yango Balobi. Vous allez de l'autre côté. Vous allez dire vous allez de l'autre côté. Mais la mission ensemble est aux allées. Pour pas la médaille, nous avons Premier ministre la biso, la deuxième gouvernement, la limonceau, la biso na Congo de l'indépendance, au titre de la Premier ministre, la foule, il faut voter. Ma veuve, ma zali, était là à la biso. Ceux qui ont le la place, ma camarade prise en charge, et pas maman, Sophie, Bessanalos. Donc on a mis ça dans le bas. On va voir. Est-ce que Bamba va là? Yo maman ça va pas être dit là. Est-ce que Bamba va là? Tu dis que non, on va le dire. Quand la nene dit au maman, on a avoir la prise en charge. On voit que Kumba a bien envoyé dans la côté. Comité national, comité provincial, comité à maman, pour tout ça, dans les sites en contrôle, on s'aligne, assemblée pessimiste, il n'a pas pessimiste. Oui, c'est ce que tout le temps du Polo, les amis, madame, on a écouté la bataille du Bosso. Il y a la secrétaire du Polo, et on met la secrétaire de l'Union pour tout ça. Oui, mais c'est ce que vous avez. Comité national. Donc, pas de cas de fil à ça fait. Vous avez national et vous avez pour la Congo. Bissoubet, vous avez le comité national. Et c'est que tout à la Cambo, vous savez ce que va dire, vous savez, madame, on est intérieur. Est-ce que vous avez vivre madame? Est-ce que vous avez un bon moto pour vous canter? Ma campagne est à la charge de la mission, pour être tenu de sa province. Vous avez la présidente provinciale, il y a vous occupez ma campagne à la province. Malgré que vous avez la carte de la province, à vous occuper de savoir. Mais n'ayez pas vous présenter au comité et à la province. Puisque toi, vous savez tous les années. Ici, tous les pays. Ici, il y a des presse et des débats. Alors, tu sais qu'il y a une maman. Vous avez un moment à ma casse. Vous savez, on biso tukusharishe vino kwa bosale yako otuko kwa merci beaucoup. Parce qu'à besoin de la charge. Alors, l'or et l'argent appartient. Bon, ils sont passés tous à passer à 8 000, à 3 000. Alors, tu télémis, ils ont mis la biseau, dans mon centre, et que nous pouvons toucher. Oh, il y a un de la dossier, il y a un comme au Bimba. Papa, n'a pas maman. Papa, va dire que tu vas se faire là, va me retirer à Kitoko.
bazwaka mpe mwa eloko batie na poche evimba na ye awa mpona kosala tribalisme te jour ezala te boye na boye ezala te tozala na bolingo moko mpo tokende liboso tokangama eloko moko l'union fait la force. Alors totala nini nzambe akotambusa ngai na mosala monene apesi ngai mpo tokende liboso tolongola soni mpo kongo mobimba eyeba te bamama bato babundaki mpona lelo oyo tokóma boye. Alors nasengi kimia ya nzambe ezala na bino ndenge tozalaki na kimia tozonga mpe na kimia pambola biso na mabota na biso. Amen. nalakisi bino deja oyo aremplace ye ozalaki deuxième vice ye nde sikoyo akomi premier vice kombo na ye mama nzeba marte atelema kombo na ye Mama solo bamama na ngai touti na bino mosika lelo nzambe apesi biso mokolo tokoka kosangana tosikana na bolingo na kimia tokokende liboso tokozwa oyo tozali na yango bosenga mebolembe te bokosala bapapa na biso te bango nde bapesi biso makoki ya kotelema lelo katikati na oyo esika boye te bamama napesi bino nyonso mbote mingi. Merci. mpo tobetela bango maboko komise komina oyo kovanda so mpe tosuki kaka awa yango nazali kosenga na mama Elisa mama chikana akanga biso na losambo po tozwa après prière tokozwa photo en famille et photo en famille po kotaima biso ndenge tomisana elaki tosangana mingi bakutani bote baza na bakonzi ya mabe kasi biso tokutani mpona bolamu na yo yango nzambe totiki kozonga na maboko na yo longola bampeshima longola kufa tokuta kimia mpe na mabota nzambe lelo kosangana bisa mpe mokolo mosusu nzambe tokokumisa yo nzambe na ngai napesi yo merci napamboli nkombo na yo na mokolo ya lelo zala nzambe na biso libela na libela na nkombo na Yesu amen. kotanga mikolo nyonso bongo ifo koluka kolona mpo kokuka mbuma malamu po soki ozali sopeka ezala kitoko te mosusu mpe kokangela porte na elongi ekosala yo malamu te nakanisi kosuki wana oyo bapesaki balo otieba na nsima koluka kopesa koyimayima te po eloko koyimayima ekendele liboso te bamama ye nakanisi mingi bakotuna eloko nini tata kumre kumisame sanzama na kombo na Yesu mpona kubatata yawe nazali kopamela nyango mipepe nyonso ya mbindo oyo kouta na este l'oueste nord sud oyo nyonso kotelemaka lokola milimo nyonso ya nkunda séjour de mort milimo nyonso ya 2 mois de suivi 2 mois de contrôle oyo nyonso kotelemaka tuna ebonema ngomwa lelo oyo ekotazela comme de près na ngongo oyo tozali kopamela nyonso na kombo na Yesu Masia bima na kombo na Yesu na kombo na Yesu mpona kopotata yawe tozali kosenga sécurité ya bokonzi bwa likolo ya archange Mikael kitawa nom de Jésus na kombo na Yesu mpona kopotata yawe toza kobelela molimo santu ekitawa mpona koprotege biso ebandeli tisuka kitawa na kombo na Yesu kitawa nom de Jésus. Merci tata mudasa ekola sekombo na yo komisa mesanzama tosengi merci tata na ndenge opesi biso pema mimolo mingi bamonani lelo te
mingi balamuki te mingi baza na bisika ndenge na ndenge kasi na bolingo na wana ngolu na tata okomisi biso na mokolo lelo osangisi biso na esika oyo tata komona ekomisama essence vraiment merci tata wa bolingo ozali nzambe ozalaki mpe ozala seko ozali nzambe bavere ozali nzambe babolphelin oyo koyokaka soki veve abeleli yo koyoka ye soki olphelin abeleli yo koyoka ye tata toye lelo liboso na yo toye liboso na bandenge ndenge te kasi toyende liboso na yo mokonzi wa bakonzi yo okambaka kamba biso na lisanga oyo ebandeli ti suka na yango tata komona ekomisa mesanzwama opesi président na biso na maboko na yo yo nde mokambi de debi ayaki ayelobaki te ngai azali serviteur na yo yo nde kamba mboka oyo liboso kombana tate ekomisa mesanzwa topesi gouvernement na biso ya sika yo nde okamba yango nyonso na bango basili kopona makati na yango yo nde olataka bango pambola mboka oyo tokende bana na biso oyo batikala baorphelin bamama veve bango balandela biso makambo na biso bango yo nde ozala liboso na yango yo kosala makambo nyonso oyo nzambe nde akosalaka moto ya mokili akosalaka yango sokoloki te yo nde osalaka bango bakotiaka elika epa na nzambe nde bakolongaka tokotia elika epa motu te evenema ya mokoma lelo tata topesi yango na maboko na yo ebandeli ti suka mpo yo oza alpha omega obanda na biso mpe osuka na biso na kombo na yesu mobikisi na biso mpe mosunguli biso lelo lobubo wa seko amen.